tozongisi matondo na lolenge tozongi moko na biso elekanaki kitoko akoka kozala na maloba nako koyebisa biso esengeli toloba makambo mosusu oyo esimbi mpenza na motema na ngai kaka wana te nakanisi ekotikala bobele epai na ngai libela awa bakoki koyoka biso mpenza te kolo alobi biso boye mpona nini tokoki kozala na bobangi Nzambe alaki biso mboka yango toza awa mpe ya kobatela biso kozala na boyokani na moto oyo ezali kaka ete po tokomona mboka te kasi tomona mpe na mutu oyo makambo na biso na mitema na biso eza makambo ebele ezokoleka oyo bato oyo bakoki kondima lisusu te ekozala bobele na mbala moko boye nde ekomami na basakoli na mbula ngonga moko libote ebyangami ke ebotama litoma monene Nzambe apesi biso ezali te biso tokoki kobongolisa bato wana te ete kosala mo chrétien muyuda te tokoki kosala ngo te bolimbisa ngai ndenge nalobeli yango ke bango babongisami na lolinga bonzambe kala bolimbisa ngai lobeli oyo biso tolingi kotambola na nzela kosukela na nzela te mais esengeli kosala manso to ndenge esalamaka na ebandeli ekelesia ezali oyo ya ebandeli ebotami kolandisa lolenge na ye na momboto mpo na ngai mobembo yango ezakeli mobembo mpenza epambolami tomonaki ete na mobembo oyo makambo manso ezalaki bobele sika oyo eza kitoko na mboka na Israele na banzi ete moko na bandeko na biso amonaki yango mpe ngomba nyonso to emoni lokolo ya kokufa kasi zoka nde eza na bomoi ngomba na Sion emoni lokolo eza na bomoi te kasi mpona kolandela makambo oyo elekani kuna nyonso ezozwa bomoi liboso na biso ebale Tiberia nyonso wana na bakufi ozomona ke ezozwa bomoi wana nde amimonisamaki wana nde ngomba ya mbongwana
nyonso wana ezozala bomoi na bosolo ya bule. Kuna moto oyo akolobeta andimelaka nzambe aza te. Koloba kaka ke bangomba ya morija, bangomba nyonso ya olivier, kolobaka nyonso wana etalisami te, nyonso sokande eza wana ebombi mémoire awa na mokili na nzela na baoyo ye alobelaka na pe oyo asalaka. Na jardin d'Eden, na jardin epai wapi lilita ezali pe na bolimboli munene na mapamboli. Miso na biso na molimo ezokoba kotala koleka oyo tozomonana na miso. Miso na biso na molimo ezotala oyo azali nyonso na manso ya kokisi lisikoli. Tososoli oyo ndeko Amos alingaki koloba, boluka Gilgal te, boluka Nkolo. Tomoni mboka kasi tolukaki nzambe oyo azalaki komimonisa. Wana tozwaki tomonaki makoki oyo esengeli kotikala kaka na nzambe. Mpo na biso ezalaki lipamboli. Tolingi koloba likambo. Soki na lolenge na bumuta mokili ezalaki komonisa na miso na biso oyo nyonso to nzambe asali, ezala na ntango na Moshe, ezala na ntango na Abraham, ata na ntango ya Eliya, ata na ngonga mosusu, nyonso wana ezomonisa na miso na biso. Tomoni ete ezali nzambe moto asali yango. Nzambe azalaka na mitindo oyo na nani akoki kolobela yango. Eloko ya mutuya c'est que même la terre promise ne serait pas ce qu'elle est si le peuple de Dieu n'était pas retourné. Atako mabele oyo elaka elingaki ezala oyo ezali te soki libota oyo balakaki ezongaki na mboka wana te. Il y avait des milliers d'autres qui étaient là. Ezaki na bakoto ya bato bazalaki kuna. C'était désert et vide. Nyonso ezalaki esobe. Depuis que le peuple de Dieu est revenu, tango libota na Nzambe ezongeli na mboka wana, et cela doit être dit. Wana esengeli lobama. Il ne s'agit pas seulement de la terre promise, ezali bobele na mabele na elaka te, mais il s'agit de revenir et de se mettre au travail. kasi ezali ete Se mettre kozongela pe komitia na mosala na mabele yango pour une très grande prédication. oyo mpe ezali kozala litei munene. Tant qu'église du Seigneur Lo- qui est revenue, lokola eklezia introduite ya dans nkolo les oyo promesses ezongeli des jours, oyo ekotisami na bilaka na Nzambe na mikolo oyo, pas rester les bras croisés. ezali te ke okangi maboko. Dieu fera tout. Nzambe akosala manso, A déjà tout fait. nkolo asi asali manso. C'est maintenant à nous de permettre à Dieu d'accomplir à travers Tango yango nous ce pourquoi il nous a ya kopesa Nzambe nzela te akokisa
tina nini apesaki biso liloba yango. Mais pour le transformer à nouveau en un jardin de Dieu. Pote abongola biso lisusu na jardin na Nzambe. Le désert devait fleurir. Esobe Où il y avait les chardons et elingaki bota. des cypres devaient pousser. Esika banzube ezalaki biloko malamu esengeli ebotama. Qui est retourné et qui a fait pousser. Nani yango azongisi biso? Nani yango botisi ba nyonso wana ezali Nzambe na nguya. Tout doit être en harmonie. Nyonso esengeli ezala na boyokani. C'est en Israël que nous avons reçu la meilleure leçon à ce sujet. Eza nde na Israel nde tozwi leson mpenza na mokonzi oyo. Comment vont les relations avec les ennemis? Alors il répond, nous n'avons aucune peur. Na ndenge nini boyokani na bango na bizali biso toza na bobangi ata moko te. Le peuple d'Israël a une pleine confiance en Dieu. Libota bana Israel bazali na pleine confiance na Nzambe. Imaginez-vous un instant, Bobanza nani? le peuple d'Israël Bana Israel avait eu peur pendant toutes les 5 guerres. bobanza nani? Soki bana Israel bazali na bobangi eloko nini ngelekana? Ils sont dans le pays promis. Baza na mboka na elaka. Ils ont du courage parce qu'ils y sont. Baza na mpiko En Égypte ou en pamba te baza Irak, ils kuna. vont avoir peur. Mais parce qu'ils sont là où Dieu voulait qu'ils soient. Bakoki kobanga te pamba te bazali bipai wapi Nzambe alingaki te bazala. Et c'est ce que nous avons entendu dans la parole d'introduction. Yango nde toyoki na eloba na ebandeli Je me suis dit en moi-même, na milobelinga moko ou bien peut-être l'Esprit de Dieu me l'a mis à cœur. ta mosusu Molimo Santo atiango na motema. Oui, j'ai pris la décision de faire confiance au Seigneur. Nazwi mokano ya kopesa confiance na nkolo. J'ai pris la décision de plus lui faire confiance que jusqu'ici. Nazwi mokano ya kopesa confiance tikino awa. De telles prédications qui m'ont profondément touché. Na te ya boye simbi ngai penza. À personne. Même si le combat n'est peut-être pas encore tout à fait terminé, Ata etumba esili nanu te. il nous a dit avec une grande satisfaction qu'aucun avion ennemi n'avait survolé notre espace. Alobeli biso na esengo nyonso ete L'école pepo ya Mungu na ta moko te etamboli na mabele na biso. était en altitude. Nous les avons abattus. Oyo bakitaki moke tobetaka yango. C'est comme ça que ça se passe. Boye nde ezolekana. C'est une chose merveilleuse. Makambo ya kitoko ezali. Nous pouvons tirer beaucoup d'enseignements. Tokoki kozwa malakisi ebele. Puis, la chose merveilleuse, il dit, Dieu veille sur nous, mais nous devons faire attention. Elobi boye Nzambe azokengela likolo na biso kasi esengeli tosala keba. N'est-ce pas? Si Dieu veille sur nous, Soki Nzambe azokengela biso bon, alors on peut fermer les yeux. boye tokokanga miso. Il dit simplement, Alobi boye Dieu veille sur nous, Nzambe azokengela biso nous devons faire attention. biso esengeli tosala ngele. Ah oui, on peut apprendre beaucoup. Tokoki koyekola ebele J'ai essayé de le faire. nameki kosala yango. À partir de tout ce qui a été dit, Kolandisa tout ce que nous avons entendu, na mayemanso elobamaki na oyo nyonso toyokaka simplement dire, Seigneur, tokoki koloba nkolo aide-moi à tirer de tout cela la leçon dont j'ai besoin pour tikete ngai na otangisa ngai na mayemanso oyo nakoki koloba pe en mettant ma confiance dans le Dieu vivant. nakotiaka confiance na ngai na Nzambe na bomoi. Et si nous sommes spirituellement dans la terre promise, Soki solo na molimo toza na mabele na elaka confiance à Dieu. topesa confiance na Nzambe. Notre terre, Mabele na biso pas sur le territoire étranger, mais toza na mabele ya mopaya te le territoire de Dieu. na Et si nous mabele ya Nzambe. sommes Dieu, alors l'ennemi n'a plus aucun droit. Soki toza na mabele na Nzambe munguna aza na ndingisa ata moko te. Alors nous sommes C'est vrai. sur le territoire ennemi. Mais si nous sommes dans le domaine des promesses divines, Soki tozali alors na bilaka sur le sol ya bule na Nzambe
wana tozali na mabele na nkolo na biso. Nous mène par tous les lieux que nos pieds touchent par la foi. Epai biso nyonso oyo makolo na biso ekoko simba na kondima nkolo esengela pese biso yango. Mon frère Schmidt, à tous, en tant que frère, que le Seigneur nous montre que nous avons pris une responsabilité devant le Dieu vivant. Ba frère Simif Nous ne sommes plus disposés na bango na biso banso etale se tozwi mokumba na biso liboso na Nzambe en toute simplicité et humilité na komikitisaka nyonso totale dans nos cœurs et voir quelle victoire. na kotalaka nyonso na mitema na biso komona elonga nini toza na yango. Vous avez entendu parler de la foi, de la confiance? Osi oyoki kolobela ntina na kondima na confiance Encore dans les réunions de frère Branham, crois seulement, crois na bareunion ndeko Branham leyembo eyembama ndima bwe kaka ndima kaka conviction de ce que Dieu a promis na oyo Nzambe alaki et de ce qu'on ne peut pas encore voir. na oyo nanu tokoki komona te. Mais une assurance, conviction intérieure Kasi créée dans la kosukisama na mitema Dieu l'a dit na kati na liloba na Nzambe oyo Nzambe alobi et il ne peut en être autrement. ekoki kozala ndenge mosusu te ka bosukisami wana ya Nzambe alobi kati na mitema na biso. Et si nous faisons confiance au Seigneur, Awa topesi confiance na nkolo les Philistins et tous les ennemis devront reculer. bafilistin na bango na banso esengeli bazonga nsima. Nous avons encore vu hier cet endroit, ce lieu, le champ de bataille. Et aujourd'hui, j'en suis arrivé au point où je peux dire, mon Dieu, je te remercie pour tout ce qui Tomonaki depuis le commencement des temps. esika na bitumba Seigneur, nakomi na ngonga moko nakoki koloba nkolo fais aujourd'hui matondi qui révèle ta présence. tika te osala biso eloko ezotalisa bozali na yo. Est-ce que c'est beau Eza kitoko te d'entendre ou lire ce que Dieu a fait? na kotanga na koyoka oyo Nzambe asali te, Beau de pouvoir expérimenter kasi ezali kitoko mpe mpo na kobika oyo Nzambe alobi. cela que va notre confiance et notre désir. Boye Que le Seigneur confiance na biso révèle na désir na biso ete nkolo amitalisa na libota na ye na lolenge ya komonisa mapolele utile esimbama na miso par grâce. na ngolu na ye. Amen. Et nous avons le droit qu'il se révèle à nous. toza na ndingisi ete ye amimonisa epa na biso. Amen. Nous l'avons déjà dit. tosi tolobi yango Comme le peuple d'Israël lokola libota ya Israele s'est mis au travail, bamitiaki na mosala est revenu selon les promesses ou la promesse de Dieu, epe bazongeli kolandisa elaka bilaka na Nzambe plus que tous les autres peuples parce qu'il est avec eux. bakoki kobanga libota mosusu te pamba te bango bazalaki na Nzambe. Ne devrait-il pas être capable de faire encore Kolo plus grandes choses avec l'Église, akoki kozala na makoki avec la multitude? ya kosala makambo maso wana na eklezia te. Son cœur ne brûle-t-il pas pour ceux pour qui il est mort motema na ye kobeta te mpo na baoyo ye akufela. et sa vie? Amen. Certainement. Mais nous devons retenir une leçon Esengeli tosimba boye de notre expérience là-bas. libiki na biso La confiance elikia qui nous a ramenés. yango nde ezongisi biso La confiance inconditionnelle. elikia na biso Sa parole et qu'il garde ceux qui ont accepté sa parole. atala baoyo mpe bandimi liloba na ye Et c'est à travers eux na qu'il l'accomplira. amen. Eza na nzela na bango nde akokokisa liloba wana Et ici et dans le monde entier, awa mpe na mokili mobimba qui ont accepté avec foi ses promesses. bandimi na kondima Ce bilaka dont nous avons besoin, c'est un amour divin profond. oyo toza na mposa bolingo na Nzambe ya mozindo Un lien solide
kokangama na bopikiliki oyo ekoki kobebisama te. Nous formerons en tant qu'Église du Boye tokosala lokola eklezia na nkolo seul âme. elimo moko. Ne pourra pas faire autrement que de confirmer sa parole. Nzambe akoki kosala biso eloko mosusu te kaka kotatolaka liloba na ye. À droite. Et que nous aurons encore des choses à régler entre nous. Boye Alors nous ne serons pas dans l'ordre divin. tango tokozala na makambo ete kati biso na biso to komibongisa boye tokozala na alima na Nzambe te. Nous faisons entièrement confiance à notre Dieu. Esengeli kopesa confiance na Nzambe na biso Nous nous abandonnons ete à Dieu. tomitika na ye. Nous sommes parfois responsables. Et nous parlons des choses que nous ne connaissons même pas suffisamment. Toko kozala ba responsable. Tant que tozoloba makambo peza toyebi peza mobimba nango te. Qui n'est pas bonne Boye eza malamu te. au peuple de Dieu. Pona libota bana na Nzambe. Dieu Nzambe tient sa parole. azaka sima liloba na ye. Soyons raisonnables. Tozala na bobanzi. Nous faisons confiance au Seigneur. Tomipesa na nkolo. Et voyons ce qui se passera. Tokotala nini yango ekolekana. Amen. Autrement, que de tenir sa parole. Ndenge mususu te Nzambe akozala sima liloba na ye kaka. D'être fidèle à ce qu'il a dit. Ye azaka sembo na oyo alobi. Mes yeux se sont posés sur Ésaïe 44 à partir du verset 21. Miso na ngai ekwei likolo ya Isaïe 44 na olanda molonga tuku mibale na moko. Verset 21. 21. Souviens-toi de ces choses, Jacob et toi, Israël, car Kanisa makambo oyo Jacob. je t'ai formé pour être mon serviteur. Amen. Na Israël, bongisa yo po tozala mosali na ngai Israël. ne t'oublierai pas. Na kobosa na yo te. Verset 22. J'ai effacé tes transgressions comme une nuée et tes péchés. J'ai effacé tes transgressions comme un nuage et Na tes longoli péchés une nuée. mabunga na yo lokola mapata. Car je te rachèterai. Na kokanisa yango lisusu te po te ngai na osikola yo. Car le Seigneur l'accomplit. Kolo ya kososoli yango. Retentissez d'allégresse. Pour Montagne. sepelaka na esengo bangomba. Éclate en cris de joie. Boganga na esengo. Vous forêts. Avec tous vos arbres. Na banzete nyonso. Rachètera Jacob. Pamba te Il se glorifiera en kolo Israël. akorachete Jacob. Pe akomikumisa. Dieu a fait de précieuses promesses. Nzambe asali bilaka ya solo. Einlösung und Erfüllung. Et au moment où elles s'accomplissent, Tango yango ezokokisama, les cieux se réjouiront car le Seigneur l'accomplit. lola ekosepela po te nkolo akokisi yango. Entre la promesse et sa réalisation. Mais lorsque Dieu Tango elaka na Nzambe nakokisama na yango, alors les cieux doivent se réjouir. miso esengeli emona Le Seigneur po nkolo l'accomplit. azokokisa yango. Et nous vivons aussi dans un temps où Dieu accomplit ce qu'il a promis. Tozobika na ngongo Nzambe azokokisa oyo alaki. Dieu, réjouissez-vous. Lola bosepela Dans la terre, retentissez d'allégresse. mabele 4, il est dit, pusani ainsi cria esengo. parler le Seigneur, Boye nde nkolo alobi qui t'a formé dès ta naissance. oyo asala yo uta bomwana. Je suis le Seigneur. Ngai naza nkolo Je fais tout. oyo azosala manso. Amen. Seul, j'ai étendu les cieux. Ngai mei Seul, natalisi j'ai mokili. établi la terre. Ngai moko nasali mabele. Verset 25. Qui déjoue les signes des prophètes de mensonges et réduit à néant les devins. Qui fait fuir les Botala malamu te masakoli ya basakoli ya lokuta qui changent leur savoir. oyo bazobebisa mwangu na Nzambe. Verset 26. Qui accomplit la parole de ses serviteurs et réalise les desseins annoncés par ses envoyés. Nani yango akokokisa maloba ya basali na ye pe akokisi oyo alobi na basali na ye.
tozondima na motema na biso moko vivons dans une époque particulière, na eteni moko ya bokeseni dans un temps précieux de grâce, na ngonga oyo ya moto ya ngolu dans un temps où Dieu achève son œuvre. na ngonga oyo nzambe azosilisa mosala na ye Nous pouvons le voir, tokoki komona yango nous pouvons l'expérimenter, tokoki mpe kobika nous yango pouvons y avoir part. tokoki kozala mpe na elongo. Qui es-tu? Qui suis-je? Des hommes ne nous accordent aucune valeur. Nzambe Qui sommes-nous biso pour être si précieux tozali banani et avoir tant de valeur? po te tozwa na motu ya boye biso Qui l'a mérité? nani yango abanzi yango Chez Dieu. soki ezali bobele nzambe te Est-ce que ce n'est pas Dieu qui nous a cherchés? ezali nzambe te moto aluki biso te Nous pu aller pour le chercher. wapi biso tolinga tokende koluka ye Il est venu à nous aye epa na biso et s'est révélé à nous. amitalisi epa na biso Il nous a rachetés, asokoli biso asikoli biso appelés à sortir. abiangi biso na kobima Comme il est écrit, lokola ekomami effacer tes transgressions comme un nuage. akolongola mabunga lokola mapata. Nous savons combien de nuages ont déjà traversé le ciel au cours de notre vie. toyebi ndenge nini mapata etamboli kuna na lola na bomoi na biso Ils ne sont plus là. Et de nouveaux nuages apparaissent. bamapata ya sika eza koya ya kale eleke nango Comparaison. Il dit au verset 22, Isaïe 44, na 22 verset 44 comme un nuage et tes péchés comme une brume. lokola mapata mpe na masumu na yo Combien de fois avons-nous été en chemin et la nuée ou la brume était si épaisse qu'on ne pouvait balaboni tozalaki na nzela na butu molili mpe ezalaki monene Et que dit la parole de Dieu? kasi liloba elobi nini Passer tes péchés comme un nuage. na mbala oyo nakolongola masumu na oyo lokola mapata. Où sont toutes les brumes qui étaient là? Wapi nyonso to ya mbeba ezalaki wana Ils ne sont plus. ba eza lisusu te. Où sont tes fautes? Où sont les miennes? Tes péchés? Wapi masumu Tous ces ya ngai ya yo comme la brume, comme les nuages. lokola Voulons biloko na wana le croire. wapi yango Une fois pour toutes. esengeli tondima yango mbala moko. Dans le brouillard. Et nous pensons toujours que la brume est autour de nous. tozobanza ete mabe eza likolo na biso Ils ne comprennent pas ce que Dieu a fait. bakusosoli oyo nzambe asali te. C'est vrai La parole de Dieu, liloba elobi nini le Seigneur. Il dit, j'ai effacé tes transgressions. alobi ke nga Un nuage, nalongoli masumu na yo lokola lipata. une nuit. Nalongoli eza te na kolongola nalongoli Effectivement, comme dans le brouillard, lokola na londende. et tout ce dont il parle, c'est le brouillard. O nyonso to bazoloba ezaka londende. La percée du soleil. Alors nous savons avec certitude que le brouillard doit se dissiper. Tango moi ebeti toyebi ete londende bakimisi yango na moi Et cela s'est produit par la grâce de Dieu wana de Golgotha. esalami wapi na ngolu na nzambe na Golgotha. Amen. Arrivé à nous. Si cela ne se produit pas, alors soki yango esalami na yo te dans cet état de brouillard, naza kaka na kati ya londende oyo nous devons reconnaître que Dieu a parlé, esengeli kososela ete nzambe alobi qu'il a dit. mpe oyo alobi. Qui s'étonnera alors qu'il soit écrit, Dieu, réjouissez-vous. Nani yango akokamwa po te ekomami ete Terre, retentissez dans les grèves. lola sepela Montagne, mabele et en cri de joie. puse esengo na yo Il a racheté son peuple.
pamba te nzambe asikoli libota na ye. Les interprètes des signes qui font dépendre tout des circonstances. Et je le dis très clairement, la foi ne dépend pas des circonstances. Nalobi polele kondima etalelaka ba circonstance te, c'est vrai. Il y a beaucoup de superstitions. Ezali makambo ya mabe ebele. Il relie les choses avec ceci et cela. Bazo kangisa makambo pona eloko tele boyeye na bomo na eloko botele yeba ba superstition nyonso to wana zamba zo tala yango te. Traverse la route de droite à gauche, alors telle chose arrivera. Ici traverse de Soki oke na gauche eloko boye koyela yo, soki oke na droite eloko boye koyela, tala ndenge bato ya mokili bakanisaka. qui n'est pas cru, fait ou dit conformément à la parole de Dieu n'est pas lié à la foi, mais à l'incrédulité. Soki oyo alobeli te andimi te kolanisa liloba na nzambe elobeli akangami nde na ba superstition bindimandimo ya pamba. Et alors nous serons aidés. Verset 23. Longo tuimbali na misato. Réjouissez-vous, Lola sepela le Seigneur l'accomplit. oyo nkolo akokisi Dieu l'a dit ndenge nzambe alobaki. ici. Et Dieu ne peut pas faire autrement. Il te fera et il accomplira ce qu'il a décidé. Nzambe akoki kosala eloko mosusu te, akokokisa bobele oyo akanaki. Ses serviteurs et réalise 26 les desseins annoncés. alobelaka na basali na ye pe akokokisaka oyo basali na ye balobi. Que ceux de ses serviteurs soient ridiculisés. Peut-être pour un temps, mais à Kasi nzambe akopesa nzela teke baoya ye banyokola bango, kasi ekozala mpona mwa ngonga moke. avec nous. Et qu'il se glorifiera et confirmera sa parole. Nzambe nde akomitatola mpe akotatola mpe liloba na ye. Une réponse. Que son nom soit loué et Kombo na ye komisama. Amen. frère Rousse. Ndeko Rus. Je crois que nous avons tous de bonnes raisons d'adorer le Seigneur pour sa parole précieuse. namoni tozali na raison ya kokomisa nkolo na biso mpona eloba na ye na mutuya. Que Dieu est à l'œuvre. Nzambe aza kati na mosala, Il accomplira la parole qu'il a mise akokokisa dans ses serviteurs. liloba na ye atyai na monoko ya basali na ye. Et j'étais étonné car j'ai lu un peu plus loin que Na- Franck dans le même chapitre. nakamwaki natangi ndeko moko na ndeko Frank Que Jérusalem soit rebâtie. elobami te Jérusalem ekotongama, M'a beaucoup frappé. wana etuti ngai. Car mes yeux et nos yeux à tous qui étaient là-bas voient ou ont vu que la reconstruction est en cours. Miso na biso na boyo bazalaki wana mpe bamonaki kuna ete botongi ya ndako wana eza na nzela. Plus magnifiques maisons sont en train d'être construites là-bas. Na ndako ya kitoko eza kati ya kotongama Que kuna. ce soit les Arabes, les Juifs, Barabe na bajuif les bâtiments les plus beaux sont en train d'être construits. babatima ya kitoko eza kati ya kotongama. La parole s'accomplit. Lilobo ezokokisama. Elle ne peut pas manquer. Et le moment où cela devait s'accomplir devait arriver. Na ngonga Nous oyo avons été émerveillés de voir o wana esengeli kokisama tout ce qui a été construit. ekokisama. 2 ans où nous n'avons pas été là-bas. Tomonaki Jérusalem est devenue si grande. Jérusalem ekomi munene, bazotonga Les conditions sont si belles. bakotonga ya kitoko. Nous ne pouvons que dire que Donc, Jérusalem tokoki koloba soit rebâtie. Yerusalem Elle est en etongama, train d'être rebâtie. esengo po te etongama, Juda seront rebâtis. ekobata ekotongama. Que le moment est venu Ngonga ebelemi où cela se produit. po te wana nyonso ekokisama. Et je relèverai leur ruine. Na kobongisa mbeba na bango. Et nous pourrions dire, est-ce que Dieu les relève? Nzambe azokobongisa te. Nous l'avons entendu. Il a besoin des hommes. Et ils sont là pour ça.
Taza posa na bato. Bato wana bazali bongo pona musala wana. a mis cela dans leur cœur. Atiango na mitema na bango. Nous le croyons de tout notre cœur. Tondimia na mutema na biso C'est moko. par hasard. Peut-être il ne savait même pas ce qu'il faisait. Tango mususu bayebaki te oyo bango bazali kosala. Parce que cela avait été dit. Kasi yango esengeli salama pamba te elobamaki kala. C'est la parole prophétique. Ezali loba na lisakoli. Et nous sommes édifiés sur le fondement des apôtres. Tolendisami na matei ya bantoma na basakoli. Yesu yeme libanga na moboko. Éphésiens 2, verset 20. Ephésiens 2, verset 20. Et cela nous rend si heureux. Wana pezo komisa biso bato na esengo. Et je pense que cela ne peut pas être autrement. Et nous devons nous réjouir. Esengeli biso pe tosepela. Nous devons nous réjouir. Esengeli tosepela. Non pas parce que nous avons vu Israël. Eza po te tomoni Israeli te. Tout s'accomplit. Parce que tomoni loba ekokisami. Parce que la parole s'accomplit. Pamba te liloba ezokokisama. Plusieurs centaines d'années à l'avance. Avant que Christ ne vienne. Cela a été prononcé. Liboso te Kristo aya wana esakolama kaka. Verset 27, Isaïe 44. 27 Ésaïe 44. À la mer, dessèche-toi. Et je ferai sécher les flots. Mai kauka. Pena kokausa mai. On a du mal à comprendre, mais nous voyons que la mer se dessèche. Tozomona mai ezokauka. C'est écrit ici. Ekomami awa. Frères et sœurs, Banombali pe basi. nous passons sans y prêter attention. Tochaki ka Il te. n'y a aucune signification. Bolimboli eza te. Ouvrir les yeux afin que nous puissions voir. Nzambe asali te tomona. Accompli dans le naturel Na, comme dans le spirituel. na molenge na bu mutu boye pe na kati ya molimo pe. Que devons-nous faire? Tosala nini? Nous devons simplement rendre gloire à Dieu. Esengeli bozongo sigala kembo epa na Nzambe. Oui, il est dit ici de manière merveilleuse. Elobami awa na lolenge ya kitoko. Qui dit à Cyrus, il est mon berger et il accomplira toute ma volonté Ei alobi na Kirit. en l'ordonnant à Jérusalem Azali soit rebâti. alopesi motindo na Asirus. Azali musali na ngai. Akopesa motindo ete Jerusalem etongama. Oui, c'est magnifique. Eza Ne nous kitoko. réjouissons pas, ne nous réjouissons pas, nous nous réjouissons avec eux. Tozosepela te. Voyons Tozosepela po te tozomona que tout doit se passer. nyonso esengeli eleka ndenge makomi elobi. Et l'autre chose, c'est que Likambo mosusu nde les hommes s'irritent, qu'ils Ba- se fâchent. bato bazosilika. Les ennemis sont mécontents. Banguna baza na esengo te. Même dans notre pays, Kasi na mboka na biso on est contre Bato- les constructions. bazotelemela matongi wana kotonga wana. Personne ne peut l'empêcher. Bato bakopekisa mpe bango te. Mais ils suivent leur chemin. Bazokoba na nzela na bango. Ils doivent suivre ce chemin parce que la parole doit s'accomplir. Esengeli bala na nzela wana pamba te liloba esengeli ekokisama. Elle est puissante Liloba eza na nguya. pour toi et pour moi. Mpo na yo mpe mpo na ngai. Nous l'avons vu. Et nous voyons, Tomoni nous pouvons dire qu'ils ne se portent pas bien. tokoki koloba eke baza malamu te. Mieux que nous. Nous pouvons dire Togo- qu'ils ont une forte inflation et tout le reste. Tokoki koloba ete baza na mbeba munene ya Là-bas, à son propre appartement. Son appartement qui lui appartient. aza na appartement oyo ya ye. Esika oyo bomoni ke bango baza mabe On wana. a besoin de travailler. Nous tous. Toza posa kosala. Qu'est-ce que c'est? Kasi nini yango? Les bénis. Ils ne récoltent même pas 3 fois. Ils ne récoltent pas une fois l'année. Ils récoltent 3 ou 4 fois l'année. N'est-ce pas une grande bénédiction de Dieu? Bo etala kobuka bazo kobuka mbala moko te mbala mibale misato minei na mbula moko. Wana lipamboli na Nzambe te na mabele na bango moko. Peuple de Dieu. Libota na Nzambe. Israël. Libota na Israel. Et les ennemis s'irritent. Banguna bazo silika. Et cet homme dit, Moto alobi vont même à nos ennemis. Nos fruits sont servis à la table du roi de Jordanie, mais en secret. bambumu na biso. Frères et sœurs, Oya biso awa bazo lesa ngo nkumu na Jerusalem me na sekele. les gens peuvent être là et s'irriter de ce que Dieu fait Bato bakozala wana kokanga kanda na Nzambe azosala et avec son peuple. kasi Nzambe aza na libota na ye. Et il commence peut-être de tous les côtés
faire quelque chose. Mais nous n'avons pas besoin d'avoir peur. toza na ntina te ya kobobangi. Nous allons de l'avant dans la foi. Tozokende liboso na kati na kondima avec notre Seigneur. na nkolo na biso. Chers frères et sœurs, Banembali pe basi. nous voyons le peuple d'Israël opprimé de tous les côtés. Tomoni libota na bani Israël ba nyokoli bango ngambo na ngambo. De Dieu se répand sur eux. Donc kanda ezali kolo na bango. Et peut-être en train de grincer les dents. Tamsusu baza kolia liaminu N'a pas été retirée. Elle est étendue. kasi Elle demeure tendue. ata kubongo balongoli pasi yango te. Même pour son peuple et pour son église. Ezali bongo pona libota na ye pe pona eklezia. En se demandant comment il pourrait faire tomber le peuple de Dieu. Ndenge nini bakokwesa libota na bana na Nzambe. Nous pouvons dire une chose. Tokoki koloba eloko. Le Dieu vivant est tendu sur son peuple. Loboko na nkolo etiami likolo ya libota na ye. Les deux vont de pair. Ndeko Branham alobi ke nyonso ezotambola elongo. Une seule main, Dieu a étendu les deux mains, une sur Israël et une sur l'église. Alléluia. Atandi maboko mibale, moko likolo ya Jérusalem, moko likolo ya eklezia na ye. Ne nous submerge pas. Alléluia. De pouvoir voir cela par grâce. Tomona pasi te ndenge tomoni yango. Puissions nous enorgueillir, nous Nono tomona nozala na lolendo te mpo na bongo. Dieu est fidèle. Me kasi Nzambe azali sembo na kati ya liloba na ye. Il l'accomplit. Akokokisa yango. Personne ne peut l'arrêter. Moko te kotelemela ye. Oui. Boye. Alors on peut dire ce qu'on veut. Nous ne voulons pas répéter les paroles. Tolingi kozongelaka bamaloba te. Peut-être nos ennemis. Oyo bangone bazoloba. Nous voulons répéter les paroles. Tolingi kaka kozongela maloba ya nkolo na biso. Nous voulons louer notre Dieu. Tolingi kosanzola Nzambe na biso. Gloire Tozongisele matondo et louange. mpe kembo. C'est si merveilleux Eza kitoko de savoir toutes ces choses. na koyeba makambo oyo Le manso. Seigneur a dit dans Jean chapitre 16, Nkolo alobi na Jean 16 33, verset je 53 vous ai dit ces choses nayebisi bino makambo oyo que vous ayez la paix en mpo te bozala na kimia epa na ngai. vous aurez des tribulations. Ntango bonyokoli ekoya Alléluia. bokubungisa kondima te. Le monde. N'est-ce pas merveilleux? Kitoko te Mais prenez courage. kasi bozala na mpiko. Vaincu le monde. Chers frères et sœurs, et nous pouvons être vainqueurs. Tozala balongi Louange et remerciement. matondo na nkolo. Je vous ai dit cela, Nayebisi bino je yango vous ai dit ces choses, Nayebisi bino afin que vous ayez la paix en moi. mpo te bozala na kimia epa na ngai. En lui que nous pouvons avoir la paix. Kati na nde tozala na kimia. Amen. Avec lui, alors la discorde règne en nous. Soki toza na ye te kobendabendana ekobota kati na biso. Vers lui avec confiance. Et si Soki vous topesi mettez votre cœur confiance epa na ye dit prononcé, na maloba oyo alobi. je vous ai dit ces choses. Nayebisi bino boye Paix en moi. mpo te bozala na kimia epa na ngai. Vous aurez des tribulations. Pamba te minyokoli ekoya Mais soyez sans crainte. kasi bobanga te. Vaincu le monde. Nalongi mokili. Amen. Alléluia. Être sans crainte. Il a vaincu. Alongi mokili. Nous pouvons vaincre avec lui. Biso pe tokoki kolonga na ye elongo. Chers frères et sœurs, Banembali mpe basi ce ne sont pas des paroles vaines, eza maloba punda te. des paroles inventées par les hommes. Maloba ebanzami na bato Elles te. ont été laissées. Etikalaki Qui a fait le ciel et la terre. na oyo asali lora na mabele. Homme qui s'est abaissé. Oyo amikomisi mutu. Oyo amikitisaki. De chair, qui est mort sur la croix. Akufa na ekulusu. Qui est ressuscité. Oyo asekwa. Qui est assis Oyo afandi à la droite. na loboko ya mobali ya bonzambe. Nous sommes si heureux de pouvoir croire sa parole. Tondime liloba na ye. Soyez sans crainte. Bozala na bobangi te. Le monde. Nalongi mokili. En d'autres termes, vous aussi Bino pe pouvez vaincre. bokoki mpe kolonga. Amen. C'est quelque chose de merveilleux. Eza eloko motuya. Je voudrais vous dire, Nalinga oyebisa celui qui n'a pas la paix avec lui oyo aza na kimia na ye te. dans son cœur. Et là où il y a le trou, Esika là, il y a le tourment. esika mobulu ezali motungisi eza. Et là, on est tourmenté par un autre esprit. Wana molimo mabe ezotungisa. Il est notre paix. Aza kimia na biso. Il est devenu tout pour nous. Akomi manso mpo na biso. Amen. Nous continuons à mettre notre confiance en lui. Tozokoma na kotia elieka na biso epa na ye. Oui, cela n'a peut-être
pas été facile pour les disciples en cette wana ezalaki petete mpona bayokelene na ntango wana dit au verset 20 Jean 16, en vérité, na Jean 16 alobi bosolo bosolo pleurerez, bokolela lamenterez, mais le monde se réjouira. kasi mokili C'est triste, akosepela kasi bino bokozala mawa se changera en joie. kasi mawa na bino ekobongwana na esengo amen. Est venu où ils ont pensé que tout était fini. bakanisaki manso esili Et le monde s'est réjoui. yango nde baza kosepela Le monde était dans la joie. bazalaki na esengo Maintenant, Tout- il est parti. ça c'est pas kei Bien-aimé, balingami mais la chose kasi s'est retournée. eloko On a changé. ebalukaki C'est l'inverse qui s'est produit. oyo bakanaki te yango nde ekomonisama Pourtant, mais cela n'a pas d'importance, mes bien-aimés. wana eza na motuya te Dieu vers lui et le regardez. Regardez vers lui. tobalusa miso na biso epai na ye totala ye Où votre tristesse se changera. mawa na bino ekokóma na esengo amen. Et nous nous demandons, est-ce que ce moment est venu? ngonga ngo eye Tout s'est passé comme il avait dit. nyonso elekanaki ndenge ye alobaka Mais ensuite, la joie est venue. nsima esengo eyaki amen. Mes bien-aimés, balingami je ne sais pas ce qui vous est arrivé. nayebi te nini yango eyeli yo Je ne sais pas ce qui leur est arrivé, mais je pense nayebi ye nini eyeli bango kasi na banzi ete qu'ils se sont dit, bamilobelaki oui, en effet, ce qu'il a dit est tout à fait vrai. oyo alobaki ezali solo Nous ne pouvons que dire biso mpe tokoki koloba kaka bongo vrai, oyo alobaki eza solo s'accomplira. nyonso ekokokisama amen. Pas faire autrement que de louer, pamba te eloko mosusu tokosala te kaka kokumisaka nzambe na biso mais persévérer kokoba comme il est écrit. ndenge ekomami Dans Jacques chapitre 5, verset 7, na Jacques chapitre 5 verset 7 elobami mon frère, jusqu'à l'avènement du Seigneur. boyika mpiko Ce que Jacques tikeno na boya na nkolo contemporain wana nde Jacques azaki koloba ont-ils eu aussi à traverser certaines épreuves. ntango mosusu balikaki mpe na mikakatano mosusu Parole, yango nde alobeli bango maloba oyo frère, jusqu'à l'avènement du Seigneur. boyika mpiko pamba te kozonga na nkolo ebelemi Et puis il leur donne le merveilleux exemple du laboureur qui attend le précieux fruit de la terre. mpe apesi bango ndakisa kitoko Patience. oyo moloni azozela mbuma na mabele Et le verset 8 dit, vous aussi soyez patients, bino mpe unissez vos cœurs, boyo ezala mpe na motema molai les proches. pamba te nyonso wana ebelemi Si cet homme de Dieu l'a dit en son temps, soki moto na nzambe alobi yango na ntango na ye bien-aimé, balingami nous le voyons en regardant le peuple d'Israël. tozo komona yango na kotalaka libota ya bana Israele Voyons le figuier qui a mûri. nzete na mouti tomoni ndenge ekomi kobimisa bamakasa De nango l'autre côté, l'Église. na ngambo mosusu eklesia Faire autrement que de faire confiance en notre Dieu. boyo totya mpe elikia na biso kaka na nzambe na biso L'espérance en lui et de persévérer comme cet homme de Dieu koyika mpiko ndenge moto na nzambe oyo alobeli awa tous en ce temps. Afin que nous ne nous tenions pas, ou bien que nous ne nous tournions ou ne tournions pas nos regards vers quelque chose d'autre, mais que nous restions fermement ete ancrés dans miso na biso ebaloka na eloko mosusu te kasi toyika mpiko sa parole demeure na liloba na ye pamba te liloba na ye ezi kowumela seko na seko. précieuse et sainte parole. Jacques 5, verset 10. Jacques 5 verset 10 elobi De souffrance et de patience, les prophètes qui ont parlé botalela binyokoli na bapasi oyo basakoli balobeli avec patience. Vous boyika mpiko na motema molai l'issue que le Seigneur botala a accordée. ndenge nini nzambe aye kopambola baoyo banyokwamaki Riche en compassion, azali na bozwi na motema mawa indice glorieux que nous pouvons toujours nous repasser. Oui, si les disciples l'ont fait
jour-là. soki bayokoli basalaki yango na ntango wana Ainsi, je pense qu'il biso mpe esengeli mpe tosala yango mais que l'Esprit le lui a inspiré afin qu'il le communique ainsi au peuple. molimo esukumami epai na ye bongo mpo te ye mpe ayebisa yango libota mosusu Et cette parole de Dieu liloba oyo ya nzambe nous bénisse tous. epambola biso banso Et ma prière, wana lolombo na ngai nous devrions tous ouvrir nos cœurs. esengeli biso banso tofongola mitema na biso Nous ne devrions pas rester muets. tokangama bibebo te Beaucoup de grâce. Nous devrions remercier Dieu, tolingi kozongisa matondo epai na nzambe glorifier notre Dieu. komisa nzambe na biso Et il nous a aimés le premier. pamba te ye nde moto alingaki biso yambo Son glorieux nom. Amen. na nkombo na ya motuya iyo Père Céleste, tata ya likolo te disons merci ensemble ce matin. tozongiselo matondo na ntongo na lelo matondi na ntongo na lelo Nos yeux ne sont pas aveuglés. miso na biso ekufi te Tu nous as accordé le colis pour nos yeux. kasi opesi biso kisi mpo te miso na biso efungwama Encore plus grande et plus puissante pour nous, Seigneur. tosala oyo ya motuya koleka nkolo na biso En toutes circonstances. maloba nyonso te ekokisama na lolenga nyonso Seigneur, si nous n'y étions pas allés, nous n'aurions pas pu en parler. solo Mais nkolo nous sommes allés. soki tokendaki te mbele tolobeli yango te me lokola tokendaki Tu es reconstruit. solo tomoni jerusalem ezotongama Tes œuvres puissantes que tu as accomplies et que na tu as misala minene nyonso tokokisa kuna pas changé. obongwani te ozali ndenge moko lelo mpe libele na libela Oh Seigneur, kolo nous te rendons grâce. tozongisi matondi Tu es aussi avec ton église, Seigneur. ozali bongo mpe na eklesia na yo nkolo Seigneur, même si cela déplaît à l'ennemi, At- mais Seigneur, atako ezosepelisa banguna te que ton nom merveilleux kasi soit nkombo na yo ya lukumu esanzolama Israël. Bénis l'église, pambola israele pambola mpe eklesi na yo tous ceux qui sont dispersés nyonso bapalangani là-bas, mais sois avec tous. zala na bango banso nkolo Seigneur, la persévérance ferme, Seigneur. koyika mpiko Que nous ne nous lassions pas dans tolemba te na kondima mais que nous soyons toujours kasi fermes, Seigneur, tosimba mpenza kondima na biso na bopikiliki et dans la foi, Seigneur. na kati na kondima Merveilleux nom. na Seigneur, nkombo na ya ton kitoko peuple, et nous voyons comment il s'attache au Messie, tomoni Dieu vivant. libota na ndenge bazokangama na mesiya Parfois, nous avons honte ta mosusu toza na soni d'être tels que nous devrions être. na ndenge esengeli tozala ndenge esengeli tozala te Et aide-nous sunga biso dans ces dernières heures. na ngongo ya suka Louange à ton nom. bakembo Alléluia. mpe lukumu na nkombo na yo haleluya Amen. amen